Esi mabe, aza musicien orchestre. Mais le problème, botika kolobaka kombo ya Kakol. Kombo ya Kakol, bino mo boyebi berere na bino. Bobebisa image ya vie. Eza mabe, eza lokola Wera, mutu moko osala mabe, aotika ye asala mabe, oyebisa sikoyo Wera nani. Voilà, en fait totikaka yango mpe bango babi Koffi Olomide solo mabe ya mokili mobimba. Tolatia mpe kaka solo wana te, tolatiaka solo wana te. Koffi Olomide, bato bamonaki te parce que azalaki nanu na studio, azoyembela mama na ye no nzembo, aosala mama nono nayembela no mama, atika koyembela mama ami oyo abisa Koffi na mokili apo ayemba bato mosusu. Tozala mpe quand même bato ko, il faut atisa oyo asala siko bango bakendeki mpo baki posi ya kokende. Biso oyo toye nga kuna ye na nsima bato tu ndeni biso topesa ye Koffi miko. Rafine Ntumba, komona batumba, batumbi tumbi oyo belako tomate, bapanzi o tomate, bapanzi o tomate fort. Il fallait ozala notanga esase oyembela biso ata oza na osalaki na Fabregas maestro. Rafine Ntumba, mama Koffi ya moninga te, Koffi ya moninga no mpe te. Yo luka Koffi na bakangu bamiso ebeye, bakata to batobola o tomate, basofi na bango wana esila te. Okoluka Koffi, omonani na mosofu mokimbangu. Rafine Tumba, ebembe na yo omoni eza bongo. Ifale yo nde okufa nzela mai, oyoka bana mpe bangaka bayoka mpasi oyo Koffi aza nango. Ebema mama na yo susu. Siko toyeba, Ferre Gola la alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Nani, Binki to la alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Brigade la alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Héritier la alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Miel la alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Olivier alongwa Maison Mère, c'est Kakol. Botika ko biso moto toza na kati ya susu mpe orchestre, tozala toyeba ti mama nakuta aza envie. Mama Koffi aza ta moto apoli te. Quelle malédiction mwa mwasi aza nango? Nzambe bakoko, Nzambe afumuki mbangu. Alleluya. Kolo Yesu. Amen. Nalobi papa. Oh, mama wana aza mabe te. Mwana ye Koffi, moto moto badésert. Mama bato moto abota na ye Koffi akoti se mabeye nanu te, mpo toyebi Koffi moto moto adésert akozokende pene onwale onwale wana makambo afie. Mais sikoyo Rafine Tumba, yo mpo na nini yo mutu apoli nanu te? Joaka ntopa baba fo oyaka moto apoli nanu te, yoki olobake mama Koffi ya mama. Litama ese etengamaki kingo na ye. Mama baotomona. Abeli paralysie. Mama Koffi ake kufa na poto bo mama mino akasa ta nzela Brazza. Akufa so na Mbujimai. Mama moko akasa ta nzela Brazza. Nanu te. Ebeme bakatuma niema ta. Boso Koffi bayaka matanga bato te, eza nango nde elikelemba te, eza normal. Nyonso tozwa yango te ya polémique, eza normal. Soki okufeli na oya te mpo ya mpe ya matanga na ngai te, naoloba ngo nabanga motu te. Papa no mpe so akufeli, donc neti Wera nsoso azwi problème, Koffi mpe so aye te, eyango mpe problème. Eza mpe problème te. Tomoi mpe ya mapata mama masdeji, mama nakufaka, Koffi mpe ayaka te. Eza deya nani, Wera te. Eza 1 1. Mais babiloko so bakokende yango polémique oyo eza polémique te. Eloko eza bongo ya kodases na biso awera. Soki nga mamulu mpe nakufa, papa yanga nde boyaki te, ya bino mpe na oya te. Naza bongo na clair ya Papi Kakol. Bokomisa vi nanga Papi Kakol kasoma bien. Bino kozaka Papi Kakol soma be mpo wani babuzoba na bino, babuzoba na bino. Fo botya Kakol, obotika moba ya bato alinda afana na basheki na bashilo na ye na bamercredi na bebe Papi Kakol azobima. Azobima kala te. Bolongo na bino, Wera tikala, Wera nalingane boye te. Oyaka mabe na Kakol. Mais soko olongwe, botika bolongo mpona Kakol, bokende bino kasi. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Olanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check. Et Voilà, merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria à travers votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise, la giga, autrement dit la fille qui dérange. Eh bien, je suis là encore pour vous déranger, nayebi que bolobi aye lisusu bien aye parce que sans actualité nayaka te. Soki kaka actu moko eza wana, bomoni nga na ye, seke makambo ya koloba eza. Alors, sur ce plateau, je vais m'entretenir avec mon invité oyo boyebi, bolingaka, ex danseuse. Nga alingi na présentaki bongo ex danseuse Mamuluba ya Maison Mère, ya Wenge Muzika, ya ye moko le roi de la forêt Igwe. Donc boyebi ye, moto abina bina, lelo akota na mona biso chronique musicale, mais alobaka kosalaka bayaka koambouye biso. Tokoswane makambo vraiment oyo eza ebele ebele oyo bokosepela yango. D'abord, je vais d'abord remercier Guisolo Kedes Camara aussi. Merci beaucoup à Julien na montage, à mon boss JB Kumaluta Lovra, pétrolier de Dallas. Merci na bato nyonso bozosoutenir nga, miso edérange nga, nazwi basoutien de partout. Merci na Ado Senga, maître Sengi Kingasani, toujours toujours depuis la Suisse, papa na Roseti Disengo Moka ya 1m95 ya pembe, Ado Senga, merci. Merci na ye Paul Leventour et Mafula, papa Nonu ya mandefu ya pembe lisusu kuna na kota ba Allemagne, comité Clay depuis Hollande, merci, parce que uniforme ya Karine Mokonzi ekomelanga awa na le 17. Uniforme wana bato balata wana fete, nga nata awa na Kinshasa. Merci na comité Clay mpo na soutien na yo. Mami Dai depuis l'Anvers, mama Betambi ya la japonaise, moi oyo eza mwana mwa docteur boya Dadi Mabi moko na mombele. Bozaka ebele ya le remerciement, bolembaka biso te, parce que c'est une façon pour nous de remercier bato oyo baosala biso bolamu. Babi mama Belgique Léa ya 2, merci maman po ekomaki mama Belgique 4, merci maman Bernice Kifaya, merci la première dame d'Angleterre Nelly Moucheni, la présidente, donc depuis Londres ya yo mpe ba merci na yo yango wana. Voilà, je suis avec mon invité qui est Mamu Muluba. Tomeka mpe kosola na ye gisolo efungolelanga na invité na nga tosolola. Mamu Muluba, bonjour. Bonjour Jemima Libele. Mamu, respect. Nayebisaka kombo ngai ayebi. Obebisaka kombo ya para na ngai. Kasi bapara bazwa kombo wana, ngai nakoka kopolosa yango te. C'est ma façon de parler et la langue. Et la langue. Ah. Kombo na mboka ezala na Isaka. Isaka. Mamu Isaka. Yango wana. Ok, Mamu Isaka, boni? Bien, Jemima Libele. Pesa mbote na bato baotala biso. Ouais, mbote ya ma patron Badega Schengen 5 étoiles, mwasi ya mokuse na kati ya Bordeaux et mère vie ba solution tif motema kumu ya pape. 20 ans baliaka biloko moko. Ye na mère. Mère vie kaka papa ya babbc lukama, mwasi ya pembe ntina ti eye moko. Napesi mbote cameraman na nga Emile Osenge, ye alingaka bwake LBG ede Kikwedi Patrick Ngambe, mon grand frère chéri, et pourquoi pas ma maman chérie waboti Mamulu ba États-Unis d'Amérique, maman na nga Monia Isenge et ma grande sœur chérie Wivine Bokeli na bana surtout les États-Unis, ba gros bisous. Et na mwana nga moko, la princesse, princesse ya Mamulu ba mwasi ya pembe ya nzela minu ekatana na se, ba bébé Graciela. Voilà, merci beaucoup. Malgré longwa danseuse na Maison Mère, mais ozalaka danseuse non? Parce que namona baévénement badanseuse ozalaka, baanniversaire o matanga, mata mpe likolo bina, talent mpe esila te. Namona ye présence no na matanga ya mama Ami oyo atiki biso, oyo papa noso Kofi Olomide asalaki na Mont Fleury, ayambaki bato nyonso tout. Déjà akei, ezalaki ndeni ntango yo ye? Ouais, ok, ezali bien mpo tout temps nasola nano na basere na ngai na mami Etazoma, na masa na ngai Sofia Anapopo, bambote ebele na ye moko petit na ngai Ida likambo atai bassin, ye ayimitaka trop Bibisia Lopez. Bambai nga beto nasola dayako fai kuna nazwa bongo nini émission nayaki nde mpe retard. Donc tosola bike aosinga wana ke fe ezalaka ya mamulu bayiki ya danseuse ya Werrason, mpo nga mpe naleka ya pale ya Verambwa. Wana olobela te, olobela te. Nalobela yango te, mais aleka ya pale ya Verambo, bafoto soko na Facebook na nga. Ayambaka bien? Oui, très bien. Kutu apesa nga $500, ese ve na ya obina lisusu naya na bina yanga. Sikoyo elekaka ndeni? Oyaka, okotaka pour que okotala na orchestre ou bien? Wana kende pa na elanga ndeni ya okende wambuye vite. Wambuyaka vie. Ekoya ku makambo mosusu oya mpe bokoti te, me na ngai nakota deux fois deya na mpango ave Verambo oyo napesi mes condoléances, oyo akufeli mama na ye, mama Ami, aza deya na Paris. Nayebi ke nyonso eleka bien na ngolo ya Nzambe. Bato ebele bazoya matanga, ya trop de dire bato mosusu oyo Kofi. Azopona baartiste mpona koyamba, ayambi Miel de Son bien te. Gaz Mawete ye ake ya Gaz na Miel de Son, sati mwa différence. Yo ozalaki sur place, c'était comme ça par rapport à bavie ya bafan, parce que nasali émission la Miel de Son, mais les gens ont écrit: ah, Jemima, tiko bare biso Kofi ayambi Miel de Son bien te. Tomoni na baimage, yo mpo ozalaki wana, c'était comme ça. Mwa koponapona ezalaki mpe bongo? Ozalaki koponapona te, ezalaki babimaki nde nzela moko. Kofi abimisa bato nyonso bawana na ndako me tomoki abimisi Miel de Son, tomoki babimisi Gaz Mawete. Wana bato nde bazoloba, mais oyo so eyebi Kofi, po vera mbo ata aza na matanga, aza nde kaka moto biso toyebi. Ndeni? Biso toyebi. Mutu moko boye ya 12, ye ezaka 12, ye aza na terme na ye. Ye aza mamu na ye oyo biso toyebi. Mais mpo na nga, na mwaka yambaki Miel bien ti mai kuta obima, tosola na Miel de Son nde ya matia motuka mpe akei mpe Gaz Mawete abimi, totie bamicro wana, c'est tout. Oyo namonaki totiaki nde micro te, ezalaki Miel. Te, Miel totiaki micro te, na libanda. Na libanda. Nga azoki interview na nga moko. Na kati wana nga na ye nanu te. Na kati ya lopango. Mais le tobimaki, abimaki, bamona vera mbo apesaki micro te. Abaluka mama azongi. Azongi na abimisaki ye quand même, abimisaki ye, mais kotala ke Gaz mpena. Gaz mpena abimi mpe alobi. Alobi na micro: jeune talent, biso omonaki. Mpe yango. Mpona oyo elekaka yango, bato bamoni aya mamiel, aya mamiel bien te. Bon, soki akopona eza yango matanga vera bo biso toyebi kaka nde Kofini azalaka, bacomprendre kaka vera mbo azalaka. Voilà, to bato bacomprendre kaka vie Rambo ndenge azalaka, yaya na Joniko, leki ya Joniko. Donc mwana mama ami ye moko afulafula maman depuis longtemps, mais le jour là kaka eyaki jour ya baproblème, parce que mon vieux Njor azalaki wana, Sandrine na babote, Manique de John, Ken Makizembe oyo akoma Mpiana, na bamisusu bazalaki ebele. Après kaka kozala wana, baémission esalami, dire ke Kofi Olomide alobi aza na humeur ya yamba bato te, chose grave. Mais ntango yo oyaki, tomonaki porte eyaki polele, mais bango balobi Kofi Olomide abokoyamba bato. Siko bato babenga yango ezalaki makambo ya solo ou bien mpona omona yango eza buzz? Voilà, en fait totikaka yango mpe bango babi Kofi Olomide solo mabebe ya mokili mobimba. Tolatia mpe kaka solo wana te, tolatiaka solo wana te. Kofi Olomide, bato bamonaki te parce que azalaki nanu na studio, azoyembela mama na ye no nzembo, aosala mama nono nayembela no mama, atika koyembela mama ami oyo abisa Kofi na mokili apo ayemba bato mosusu. Tozala mpe quand même bato ko, il faut atisa oyo asala. Siko bango bakendeki mpo baki posi ya kokende, biso oyo toye nga kuna ye na nsima bato tu ndeni biso topesa ye Kofi micro. Yo na nsima, mpo ntango tobenga ngo binanga gros position nga bino déjà kutu basi bafungoli porte. Oyo Kofi ayaki na kati ya studio. Je vous informe, très chers téléspectateurs, mpo bato bayeba ke no Kofi ezalaki na studio, kisongisongi na ngai esalaki mosala. Naketi kotuna sete ya lenga bi mon vieux, makambo nini eleka na bi te, Kofi aza nde na studio. Ayaki na studio. Moya afunga porte mpo aza nde na studio. Aza na kati ya studio, aboyaki mpo bambuye bato baya boye, bazalaki na kati ya studio. To mpo tosola na masi na nga Sofa ana propre danseuse ya Kofi, abisinga te mamu ti okomaka davia osisa studio. Siko beze yango boolukela yango ya nini? Bon, abengana ye bino. Azalaki mpe na ya na osandani na babote. Kasi ata so babengana ya bango, balimite, balekisa babordure ti. Bordure ya ndeni bayoko console moto. Akufeli toza na adage Fally Ipupa aloba. Ndeni? Aloba ni so okufeli nga mpe na oya te, nga mpe so na okufeli yo mpo koya te. Eza ni kolimite, bolimita osote mpenza espace. Mamu, ti koloba mama bongo oza contente ndenge voisin ayaki te, ndenge voisin jiba ayaki te, yo sepeli. Boso Kofi mpe ayaka matanga bato te, eza nango nde elikelemba ti, eza normal. Nyonso tozwa yango te ya polémique, eza normal. Soki okufeli na oya te mpo ya mpe ya matanga na ngai te, naoloba ngo nabanga motu te. Donc papa no mpe so akufeli, donc neti wera nsusu azwi problème, Kofi mpe so aye te, eyango mpe problème. Eza mpe problème te. Tomoi mpe ya mapata mama masteji mama nakufaka, Kofi mpe ayaka te, eza deya nani wera ti. Eza 1 1. Oh, mais ba biloko so bokende yango polémique, oyo eza polémique te. Eloko eza bongo ya kodases na biso awera. Soki nga mamulu mpe nakufa, papa yanga nde boyaki te, ya bino mpe na oya te, naza bongo na clair. 1 1. Soki oye nga deuxième fois nde mpe nasala nini? Jibe akufelaka nani oyo Kofi ayaka te? Jibe na mwa mpe akufela te. Siko bango bale ezalaka nini? Bango ezalaka nini? Parce que jibe na akufela motu te oyo tomonaka jibe akufeli. Tomwaka seso Monika. Depuis wana jibe akufela pe te. Oliaka te. Alia te. Mais sikoyo Kofi. Selile bakufa, Selile pa wana asalongwa, mais akundaki ye quand même, aza amoni moto kozala mpenza lokola jibe, motema malamu bongo kitoko. Azalaka papa. Papa chéri, papa oza motema bongo mpo moto alongwa na ye mokundi ye esalama te. Alongwa na kundi, mais voisin azwi problème tina matanga. Jibe azalaka voisin, suta azalaka Mont-Fleury te, azalaka na Gombe. Oyo babeso bayebi mpasi papa chéri azalaka. Kuna etikaka ndako ya échantillon. Eza un jour soki Daida auti Poto, bafandi kuna, basukaka na piscine. Basuka na piscine. Mais ndako ya papa chéri, babefi batongonanga mpe kati. Makambo piscine oyo ebike ebomanga motu moko alobi: "Oh non, Ferre Gola aza Jésus de nuance, aza grand chanteur, mais na ndako na bova azanga piscine." Abi oh, ese mpo ozala lide, fo ozalaka na piscine. Bo piscine eloni bongo 62 eyaka yoko batie javel na kati ya mai ti tosukola ngo kaka. Piscine mosusu baneto yango te, motala zamba Ferre ebimi totika babo. Piscine eza nini? Ah, ya babebe kuma kosala ba piscine ya minene ezalaka na kati ya ndako, yoko mpe kosala ngo tika aventure yango. Ça, c'est du grosbébé.com, Jemima, ici au Congo. Mopepe ekobeta na biso dans mopepe esa kitoko bozangi wana poto biso na mopepe na biso eleka biso kaka ko énergie. Voilà, de Félicitations Koffi Olomide, so mpo obengana bato yango, problème te. Yo loba mpona vie njora, mpona Manike, ubie mpona nde ozalaka na raki na sandali na babote. John Was ma mama. Mpona vie njora. Ye balimi badébordaka mpe mabe mpe te, so mpe bakota ye te, eza mpe mabe te. De yo ozala problème na vie njora? Te, aseng mama papa. Te, amwa mwasi. Ah. Amwa mwasi, mobali na ye azali papa Dako. Ah, papa Dako, je te salue. Kitoko. Donc toforme ngango lelo, merci. Nga na informe moto abota mwana d'actrice, nga na informe na ndeni. Ah, c'est peut-être yango mpe nga baréseau. Eh. Voilà, merci beaucoup. Donc, on continue l'émission. L'ambiance est là avec Mamou Moulou. Bah, tokena nga na Mamou Kabo et tokena pe Kabo. Malamu, le bafunda nga na pake batia koma Jemima libele na kati. Jemima libele na kati. Bafunda okenda pe tokima. Nakimaka te, yo oyambanga nde nakima. Okokima parce que opesa kombo na solo te. État de droit ezali to na Fati Beton. Po pesa kombo pe ya parano te. Napesa kombo ya para na nga, bokangisa kombo mama na nga, kasi mona isenge bafunda na kombo mama ya biso. Azolo avion oyo te na ye afunda kombo mama ya biso. Voilà. Perte de plan. Eh? Bapétasse. Bapétasse. De plan. Banini? Câbles. Bapétasse de câble. De plan et la tête. Voilà, donc merci beaucoup, on continue l'émission. Bato balobi Werrason kokabola eleki. Tomonaka bolingo ya Werrason, toyebi te eza ni entre ye na Fabregas. Tomona makambo ya Fabregas, Werrason ayaka ngo avec motema polele. Mais yabe pourquoi kokabola bana ye moko oboti bana na yo, bato to bakeye basali baorchestre bon, mais pourquoi kaka Fabregas, Fabregas, Fabregas? Ekomi lokola Kofi na Fally, kaka Fally, Fally. So babi ke nde nayebeli igwe, so kokabola peut-être na bato nde bazokanisa nde nayebaka papa biso, papa formidable Igwe, roi de la forêt, akabola mpe bana te. Vraiment, mposo omoni mpe fe asali erreur mpe mwa mpo ete papa osalaki erreur. Wana nga olobe yo bino. Te, ngai neti nga so poza nga azalaki mpe nti so asali mabe, nayesa poze o, mais naosala mosala so amoni mabe, il faut oloba so ye mpe bato oyo batalaka. Biso basenga mpo ozalaka mwa ayant droit, hein. Eza bato mpona ayant droit te. Ntongo osala mosala nde osala na biso awa, soki omoni des fois mokolo ya boss na soki olobi yango te, soki obanga mpo mosala emarche bien te, faut oloba. Soki bato oyo balobaka oyo akabolaka bana, nayebi te, nayebi te. Fabregas aza mwana oyo awuti pa Wera, oyo Werrason aforme, mais to baneni Fabregas abetaka ba baorchestre ti, mais oyo avandisi makambo mpo aventoni oyo biso tu toyebi, biso toyamba ya fa na maboko poyele bokobake mopepe ebeta biso ya mbula. Nga kuna tali net, mais nao résister, yo koka te. Sikoyo eleka. Kokabola yango na oyeba ndeni akaboli nani, akaboli nani mpona. Non, parce que depuis oyo tomonaki présence ya Héritier Watanabe na matanga ya mama ya CDJ, malgré babiyaka mpe na compte ya mwana na ye mpo ye mpe abota na famille wana, mais fait tomona ta mwa réconciliation moko boye mpe depuis na makambo to elalaka boye, tomona ata teke na o makambo ya Wera tomoni Héritier, makambo ya Héritier tomoni Wera. Wera aza so makambo nini? Eyaki matanga, ebayaki matanga esina. Ah, mpo wana bacontinue réconciliation te. Mais aza so babengana yango, tozala so bakutana na banzela, tozala, mais eza ayaki matanga, ata balobaki na mpo na mwana eya problème te, ayaki matanga mpo papa na ye akufelaki, surtout. Ebi yo ozala motema mabe. Nini? Likambo na yo bekoshoke bato. Oh. Yo ozalaka na relation na Héritier te? Nini? Ah, relation. Vie na nga orchestre moko. Te, relation bokompone na oloba. Relation. Relation nini yango afwari na nga na sere na yo? Te, wana te, relation. Mais c'est Héritier Watanabe, c'est mon vie à moi, papa na Tiana Goga. Ye ya Cédric Ewata ye. Obanga oloba vérité point mpo koma lisusu na da bapage olonga mpe kidanseuse oya kombuye biso na monde ya presse. Non, beti balobaka tema fenangangifo éclaircisa bato parce que bato nyonso bayebi ke na maison mère yo ozalaki mpena mwasi ya Héritier Watanabe. Wasiko moto ngo yebiso yeso mabe, nga azalaki pik petit Héritier Watanabe. Ya mwasi mobali te? Ya mwasi mobali te, petit na ye makasi ke tokangami baveni awa na Lemba. Ve ava na toi na ngai ava na tele avec moi couste poulet. Ngai azalaki plus petit ya Goga. Oyo basere nanga tu mosusu bayebi yebi basi ya Héritier bazalaki zalaka ya kala, bayebi ke petit na ye, petit ya obe mpo na Héritier. So babengani yo kuna, foleka mpa mamu mponga nayebi na okota sono na ndenge petit Héritier naza petit ya kobosa Héritier abengananga. Te, abengano te, mwana Wenge. Vie na nga. Nga mona mona mia kuta mona mamu muluba. Osanti yo mo mama sikoyo Héritier tana babenga nga leader, wata sikoyo babenga nga leader, Fabrice abenga nga de pouva nana bakombo na baya na bapesaka pesaka nga boyoka so nabenga nga nani? Nani? Muluba. Muluba, ah, muluba. Ye mosapa muluba bato basama lewa, c'est bon total. Merci mon papa Igor Wada Foro. Soki mpe nalekaka na nzela ya orchestre na yo te, mema muluba pa ebala na ye te. Na ngai yeba comme na ndenge na ngai ya baveni, me na ndenge basekisaki lelo na baki bokala na ngai na baki lelo yo. Banungunungu mpe na orchestre, badépart eza na miniti oyo. Bobi Ronaldino aza esusu te na Jenny. Aza na wapi? Talongwe. Alongwe, nayebi kaza na studio abeta acoustique na ye. Te, asa alobi laki bientôt asala conférence de presse na solo na ye alongwe. Ye Bobi ye bongo bomelanga mpo ani? Oh, ah bon, se mambo balobaki na mpe ya solo ke ke bamusicien bamo répété yaki nango mpe ya solo. Wera. Te, toyokaka bavoice. Mais Wera yebi ke eza bamusicien mosusu basala biloko na coulisse, mosusu baokende bavoyage, basomba bamatériel, baoya nango, totanga bakombo te, baorépété déjà. Nakokoloba bango mpe mbembe naoboyaka na ipekri pour la deuxième fois. Mais bon, beso bolongo maison mère ezaka ya Wera. Wera akufi te, momo te ke empire ekufa bo parce que nini? Bato bazoloba eza na mutu moko nde aza la base, azala zala azala kaka na bakombo ekendaka yeyeye, mais bamoni mpe na tour mpe babobi. Bobani ya Papi Kakol bokomisa vi nanga Papi Kakol kasoma. Bien, nga aten kombo. Bino kozaka Papi Kakol soma be mpo ani? Babuzoba na bino, babuzoba na bino. Fo bosa Kakol obotika moba ya bato alinda avana na basheki na bashilo na ye na bamercredi na bebe Papi Kakol azobima. Azobima kala te. Bolongola bino Wera, tikala Wera, nalingana boye te. Oyaka mabe na Kakol. Mais soko olongwe, botika bolonga mpona Kakol, bokende bino kasi. Tota so maison mère ekufa. Ekufa pene bagrand chanteur. Okesa Wera, mais na ndenge mabe te. Bobi Ronaldino aza wana abeta "J'ai perdu ma femme", ayembaka ngo ene babandi abeta ayemba biloko ni wana ya Kester. Oyo na Wenge bapesa makambo, ocomprendre? Bapesa ye nzembo te. Bavocal, mais osali mpe na ume mpe na orchestre te. Oh, soko olongwa, félicitation, bosala chemin na bino enoke. Mais vocal ne yango nde ebongisa nzembo na Angèle Lombolo, ebongisa nzembo vocal na ye, oui. Eza mabe te, eza mabe, aza mission orchestre te. Mais le problème, botika kolobaka kombo ya Kakol. Kombo ya Kakol, bino mo boyebi berere na bino. Obebisa image ya vie kitoko te. Eza lokola Wera, mutu moko osala mabe, aotika ye asala mabe, oyebisa siko Wera nani? Faible, aobanga Papi Kakol. Siko toyo baFerre Gola la alongwa maison mère, c'est Kakol. Nani Binki to la alongwa maison mère, c'est Kakol. Bwiga la alongwa maison mère, c'est Kakol. Héritier la alongwa maison mère, c'est Kakol. Miel la alongwa maison mère, c'est Kakol. Olivier alongwa maison mère, c'est Kakol. Botika ko biso toza na kati ya susu mpe orchestre, tozala toyeba ti totika, botika. Bolobaka bavérité boye mpo. Bacomprendre na bino, bosala na bino, botika komba Kakol aka na famille na ye. To bamise beye mpe baolongwa mpa jibe kuna ti mponi baotanga komba Seguin te. Nono Fuji. Nono Fuji akomi leader. Akomi leader. Après combien d'années? Bomi te. Na temps oyo deya bato oyo asali basuccès. Oh, Mike Bukishi. Oh, terrain eza mabe, se ya koka. Ah, Mike Bukishi ateka. Oh, ye wevi nanga ateka mituka. Mike mutu omo te Range Rover mikolo funa tambola nango. Siko azonga nsima mponi azonga. Azonga oyebo Mamulu mutu abengi ye. Mamuluba, bocomprend biso ezalaka boye direct avec Gros Bébé de la presse, ezalaka boye direct. Mamulu mutu abengi ye. Bongo wana songisongi.com. Mai kata mpe miziki yaya moto ya mbongo, moto oyebaka. Mai kata miziki, kata miziki. Voilà, zongisa Kasi kata musique to bozo oza diga ko bite. Voilà, merci beaucoup toi téléspectateur. Avec Moulou c'est comme ça. Mike Mukishe. Mal à la tête na ngai tozala ka bo. Eh, tokela ka bo. Aha. Mikono ata mola range wana eza ya sika. Ya vie na ona. Mike Mukishe. Ah. Eh. Libanga na émission na nga boye. Oh, ya bon, monoko na ngai ti. Ya bien invité ngai ti. Émission na ngai. Émission no. Voilà, merci beaucoup. To continuer c'est l'ambiance avec Mamou Muluba. Tuko na lingi terrain oyo na koti. Ouais. Terrain Rafine Tumba. Ebemba Rafine. Ya Mantumba. Ebembe. Mwa mwasi oyo asalaka makambo na Afrique télévision. Ake na poto. Mbezi alinga diembela liwa ya mama. Masu. Un mot par rapport à Rafine Ntumba. Rafine Ntumba komona batumba. Batumbi tumbi oyo biloko tomate. Bapanzi o tomate, bapanzi o tomate fort. Il fallait ozala notanga esase oyemba biso ata oza na osala clip na Fabregas maestro. Rafine Ntumba. Mama Kofi ya moninga te, Kofi ya moninga no pe te. Yo luka Kofi na bakangu. Ba miso be bakata to batobolo tomate. Basofi na bango wana yo esila te. Okoluka Kofi. Omonani na mosofu mokimbangu. Afi tubebembe na yo. Omoni eza bongo, il fallait yo nde okufa na nzela ya mai. Oyoka bana mpe bangaka bayoka pasi oyo Kofi aza nango. Voilà. Ebema mama na yo susu. Autant que yo ofinga bongo, c'est comme si elle a vraiment Kofi. Or ayeba te mama mi abotaka Kofi, abotaka ba ya Joniko, abota bato ebele ebele, mais tant que yo ofinga bongo. Omoni teke epesa kitoko te. Ebemba Rafine. Ako afingi mama Kofi, biso ofingi mpe mama no ebema mama na yo. Ah, wana komi bokombe impoli. Tokoma kaka biso so bongo. Yo tala mama na kuta za envie, mama Kofi aza ta muta poli te. Quelle malédiction moi moi aza nango. Nzamba bakoko. Eh. Nzamba fumuki mbangu. Alléluia. Kolo Yesu. Amen. Nalobi papa. Oh, mama wana aza mabe te. Mwana Kofi mudama to ba désert. Mama batu mutabota na ye Kofi. Akoti se mabe nanu te. Po tabi Kofi mudama to désert. Akozo kende bien oh onwale onwale. Wa makambo vie. Mais sikoyo Rafine Ntumba. Yo pona nini yo mutu apoli nanu te. Jean Kanto pasa baba fo yaka. Mutu apoli nanu te yo kelobake mama Kofi yo ya mama mioto. Oli tama ni tama ese tenga maki kingo na ye. Ebembe no ya mama. Asapa ya. Mama ba to mona. Abeli paralysie. Mama Kofi ake kufa na poto. Bon mama mioto kasa tanja bwaza. Akufa sela mbuji mai. Mama moko kasa tanja bwaza. Non te. Ebembe boka tumania mata. Namoni ba mama poto basiliki mama moko chérie Zozo. Je te maudis. Eh. Chérie Zozo soki chérie mama Zozo chérie soki nde nini asali pena. Kanya fuka bibe nzamba bakoko. Ah Rafine. Olukaki ba base. Base wana waza base. Base wana pena ko ezongeli yo. Peace. Yo. Mais ba senga senga pardon ba mama ba poto basiliki. Ata sengi. Yo finga mowei. Yo mwana ba finga mowei na vie. Kofi Nzulu asundola mama bango na homme de vieillard. Akenda kosunga ye te. Andoki. Onye famille Kofi kaka. Te ye amota amolo pongo mama mi abana ko na zamba o ba benga ngo zamba pesa ta sasa fanda. Eh mama na ngata yo omota na nzamba limbisa yo fa kufa na nzela mai omwake balo pasi nga bayoka. Siko ofinga Kofi mama Kofi mutu apoli nanu te. Pe Kofi ake poto po ebembe male 16 ans. Mutema be oza pe kaka batumba po batumbi yo fo po ba musicien ba Rafine nga nayebi bino nde batumba bino ti yo pe komoni personne mais papa soka ja kula moi suki neza ka boye siko po tia ciseau ba Rafine ba okata po ba musicien ka boye. Ezokota ntina kati, ezomata. Ba misu ba tina bakata mituka. Donc, sika toboka ko. Oh, wana, yo tala mwasi liboso ya sibe fungwama te. Eh, mwana tumba. Onde aza pe mampe, onde ba kote ba des, Oh, ye abota aza na bana 7, nda aza wana. Oh, alasaka mibale. Ba, aza ndoki te. Ah, Aba, abomba lisusu. oh, Parce que aza alatika pa. Oh, aza bana 7. Aba 7, naza bo pesa bana mibale, na bana ba mari de nuit na ye, ba botia so bana ndenge butu. Donc, Omona, aza ndoki. oh, omona elongi nete, aloko fosa kizengi. Ba pema moko ba baleka. Eh, ba Rafi baza bongo, eh, ebembe na yo. Rafi te, te elongi mabe. Yo sikoyo ofingi na compte ya nani? Ya mutu te. Compte kaka ya mama ami. Compte ya mama ami. Oko respecter les morts. Toza, ah, so mutu akufi, ata oyebi ete, te ba, ntango ebembe, ba otemisa ebembe eke, tosala biso nyonso tu. Totelemaka. Même kutu policier, soki amoni ebembe ezoleka, Aya ezoleka yango kati. sali. Azotosa ebembe. Sikoyo batumba oyo mpe batumba oyo, batumba ta ebembe lo nyama epola na yo. Tala mwasi afungwa liboso na nsima nyama. Ye ta moto akenda kobota mwa batonga ye 18 épingle. Yo, mwasi batonga ye 18 pince. Donc, tokuta biso kutu ko, nga azalaka jo obotaka ti. Moto aboti oyo nani? Mwa maleki na biso ti. Babi mwana moko yaya aboteli na motu mwa dendo akwe na bango. Oh, ye nzoka mpe na raison. Akosi te, Rafina batumba ye. Okoma motu batumba yo, omonaka motu atumba ye mpenza, ye mpe batumba na kopia oyo akaka bose bulembiki ya kotumba ya kopia ye. Rafine, ebembe na yo masuka yo te, mobanga bato bakufa te. Rafine afingi yo, so ozalaki pembenge na ejacte yo makofi. Oh. Nayebisa na ejacte. Comme ça, na problème particulier na Kofi, alors baza mo lomo na se. Eloko nini? Kofi alingaki nde Kofi to peut-être aza mpe na kuwa mama Ali te. Ali ya mwasi apembe bongo sans défaut. Ata na beti so otie bana Kofi, otie bana ya tumba wana, omwa différent. Didiso kuta kobokola pa. Didiso kutu nde so azwi Rafine, akobima na ye kutu. Yo mwa mwana komi na santa Joel Katopa te, te pesi nakomi tolobo. Nani te Derpilo avimbi lokwa likambo. Mwana mpe naza kolinga nde nga mpe nabosani na ngai. Ndenge akomeli. Mwana te, petit okola bien, omwaka biso maka nutrition yaya. Tona maka nini? Nutrition. Baokola, baolia bien. Fruits na fruits. Yaya, hamburger bakela mwana nini ona Macdo, babimi na Macdo. Ye ase bongo bakoma ta chaise eli. Ya biso ka ala bagni o babengoni ada ba food market. Biloko elalaki, bachauffe yaya. Ta shawarma. Nzoka nde bachauffe. Bachauffe biso ngo shawarma, batie nini, batie biso kwisi na kati. Ta niveau so tala Didi Stone, ta de plus, tala tula bana babashiba 15 ans, mais soki aye boye, abaleki na Kofi na mbinga kala te, kala te awa bakoko ali ya mama ami. Rafine, yo mpena oyo fanoke e Rafine ebembe no lisusu. Voilà. Ta mwasi. Azala plein na nsima. Bomona ata ye nete. Na nsima aza te. Aza te. Azala na bassin. Te, aza na bassin te, aza alokwa ndeko, alokwa ya na yo nani oyo okumisa wana, oyo afutako te wana, nani, Bibisia. E Bibisia atai. Rafine aza na se, ekita mpo emata, fo ozwa bapince obena oboye. Etombwami. Etombwami. Oboso okoki mpesi, tozwi banzeta kabundeli, ocubi. Pa emati. Emati likolo. Azalaka bongo. Bongo otalaka bien te, ye azala bakuku dendo ya kuku dendo. Merci de comme vraiment na suka, donc na sur au répondre ye très bien pour to ça l'autre le 14 mois passé salaire nozwaki déjà. Biso afuta so très bien. Chaque salaire epa kumu ya pape te. Ah, salaire akumu ya pape te. Salaire ya makambo osalelaka Bibisia ozwaki déjà. Azwaka mbongo pa Bibisia yo nyonso. Te, na fin du mois afutaki yo. Afuta nga te, ngai azwaka mbongo pa Bibisia. Soki na ese na ka naza na problème ya bibi na problème moko boye, so bisinga lobi naza contre ata mpona mosala, lobi na obokino. Sikondo oza na Lemba boye, eza quartier na yo na Lemba, yo ozoya boye, Sandra Lina babote azoya boye. Babeti. Bosa nde. Babeti. Babeti. Babeti ndeni yo ozoya, Sandra Lina babote mpe azoya, bokutani sikoyo na terrain neutre, bosa ndeni? So ameki nga kuna koloka ye ma, mais so ameki babete, baolia na bacombo. Na Lemba. Nga o mabele mboka na ngai, mboka na ngai mpe susu te, akomi so matete kuna, baolia o nga so tiaka omoi ya mikolo be babeta so bato te po omake nga amoni oka balio bacobo fana mama na telefone. Bayeba soki nini oya komaka mopawa vraiment video nanga telefone, pardon mpena. Telefone aboyini makambo telefone. Mabe bamoki po bopanza. Telefone nanga vraiment, pardon. Batikaka fitu bepembe na o. Obaka mabanga te, zonga. Naboka te. Ezalaka très impoli. Pesa badédicace, fanda. Notata akomi be bassin. Bassin. Rafine boye ozwi wapi, Rafine? Elamba ezopumbwe, mopepe eza makasi. Kasi to mwa mipende omoni ngai yokoya Rafine tuma misi. Atela bosi ozalaka danseuse na bosani, boyoka soni te. Rafine katana katana, bomwaka mwasi pembe ndoko ekatana katana. Voilà, badédicace. Wa bazosalinga mamu ba biso bai na bino, biso bai na bango, napesa nde libandeli ngai abonga so bato te. Numéro na kasi. Numéro mamu ba +243 ya Wuli Mouche du compte mondial, 991 29 14 84. Afri tumbe bembe na. Voilà, merci beaucoup. Wana eza libanga ya suka ya ye makambo alobi. Moi, nga loba toujours le propos tenu eza koengager toujours invité na nga. Donc c'était comme ça. Jemima Ibele, le gros bébé de la poste congolaise, la fille qui dérange. Je crois que na dérangé bato ebele, mais tolobi ka vérité pour éclaircir un peu les opinions, hein. Donc bato tout botalaka biso, bolingaka Jemima Ibele, nga nalela bino mwa mingi, nga nalela bino mwa fort, nga na kraka bino mwa koleka. Donc c'en est fini pour aujourd'hui. Merci beaucoup à. Gisolo derrière la caméra. Merci beaucoup à Julien à montage, à mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, la giga, la femme du patron de maman Mokonda bango tout. Donc bino tout nalinga bino mingi. Libanga suki eza te, on se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Bisous. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, okolanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba zoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine. Check.